occasion ya kolanda émission ya Mama Bijou na mokolo ya lelo. Ngande kola bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'or. Mama Bijou d'or ka ngande na lobaka soki na yebo seke na yeko betela bino lisolo ou bien na yeko lambela bino. Lelo Mama Bijou d'or na yeko beta lisolo te mais na yeko talisa bino eloko moko na uti koloba mikolo yo et puis eloko yango na bandai koloba nga moko na mipesi raison ya likambo o na lobi émission mo na uti kosalela bino ya Mama Mimi o na lobaki ke keba oya ko bima victime ya pamba. Eloko epuse nga na ya ko beta lisusu mwa muke lisolo wana na uti kozwa video ya la fille aînée ya prophète na biso o azalaki prophète ya papa mukuna o lelo azate. Mwana mwasi wana alobi na kotiela bino boyoka. Alakisi buku alopangu na bango. Alobi nini? Atangi na bakombo ya batu bazana katikati ya buku alopangu. Buku alopangu wana eza na kombo ya mama na bango. Papa na bango atikika ka buku atikika lopangu wana moko. Eza mibalete misatu te moko. Atikeli bana na ye o bazana kati ya kombo ya bazana kati ya buku ya lopangu. Donc Mama Bijou neti nazalaki na magie. Na tikala ki koyoka émission wana avante na yebi famille wana te eloko nga la yoka kaka voice ya Mama Mimi ikombo na Mimi oui voice ya mama na biso Mimi Chibola kaka voice na ndenge na yoka ki ya nga la sala ki analyse na ndenge na nga mais na mi pesi raison parce que nazotela bino na vidéo ya mwana wana bino moko bokoyoka donc Mama Mimi kande Mama Bijou alobaki nalobaki keba oya ko bima victime ya pamba bakolo lopangu bakomi ko bima balobi ke ndaku wana eza na bakombo na bango eza na kombo na yote nalobaki keba oya ko luka conflit na bana wana na makambu o na acte oyo posé balobi il faut basalisa mwana wana test parce que ndenge o se comporter honorer papa na bango te soko lingaki mobali na o lingaki se comporter ndenge o se comporter te donc Mama Bijou azana raison soko lingaki mobali na yo lingaki ko bimana pasteur mukuna te soi-disant obima déjà mbalebele bobima na babiro bobima wapi fallait obelela e mbala liboso a proposa ki yo bango pe batelemi babimisi buku na bango lopangu na kombo ya mama na bango donc Mama Bijou na mi pesi raison donc nazotela bino nani video wana ya mwana ya défait na biso prophète na biso alobi donc Mama Mimi balela ki kutu mobale pa na yote mama la bango azali alobi nyonso to do ndenge kaka etution nga e salaki ke okoya ko bima victime ya pamba parce que likamba bongo basalaka yango te avana pesa yo buku lopango na ye banzoto na yo pesa ngala lubuku ya lopango na simba na maboko so na simbi buku nga ya lopango na maboko après to continuer makambu mususu mais ezate ke oye bala nzoto nga pe buku lopango après en tout cas bazwa ki openza lokola mwana mukie nzembu oyo musicien na biso Kofi Ayemba ayemba nzembu mo belelo banda tongo ezoelanga depuis natali vidéo oyo donc ezaki nzembu mo ya petite sœur yo sala sonye oya yo ndeko ya mwasi awa yo kabi nzoto awa yo teki molimo yango yo donc à suivre nazotela bino sikoyo émission nazotela bino sikoyo vidéo wana bino moko bo juger boyoka makambo Mama Bijou d'or alobaki na vidéo na la salaki est-ce que ça important. Donc Mama Mimi abimaka la pasteur mukuna po ba pesa ebuka lopango batuna kibino ba question so que ça important donc eza important te bande kwa basi eza important te tala bakolo papa bakolo buka lopango babimi donc yo komi na position moko ya suka donc o kabinzo to na yo pamba obimi victime ya pamba donc Mama Bijou d'or nazaki na raison parce que so nazaki na raison te na ngana zongela bino susu na lobaki en tout cas bande ko na bolimbisanga tala na yoki boy mais makambo nga na yoki na onga na lobaki ndenge moko bon s'abonner massivement na Bidor TV vous allez jamais dessus parce que Mama Bijou doit atteindre ba information solo Mama Bijou doit bete la bino masolo ya solo Mama Bijou doit atteindre bino na RRT tala makambo na uti koloba yango yo mwana ya défait na biso ya prophète alobi. Donc, bon s'abonner na chaîne nanga, bon partager ba vidéo nanga, bon aimer ba vidéo nanga, bon tiaka ba commentaire, naza na besoin ba commentaire na bino na kati ya vidéo oyo, naza ko inviter mama na biso teka, donc na F-Start
tia ba commentaire mama bijou do amona ta moi ba j'aime na yo groupe nanga moko groupe nanga ya to solo la bien na pesi bino surtout ba mbote groupe nanga ba mama ya première classe bozala wakati ya motema na pesi mbote na famille nanga nyonso famille mosi bijou mosi alinga bino mingi en tout cas nga nazotiela bino émission wana bino moko boyoka mbote na ba ma copine nyonso nazo inviter bino lobi bozanga te bolanda émission nanga ya ba âme sœur à partir ya 20h mutu nyonso tout azela émission mama bijou na YouTube et puis nazana besoin ya ba demande na bino ba âme sœur bobima donc koyoka soni te libala ba lukaka yango émission nanga yango yo na tie botala. J'espère avant que tu n'as loba muto nyonso ayebi ngai amoni elongi ya kancha epa na ngai nde mwana ya kancha ya mwasi ya liboso naza na pasi ya makasi kotala musalo papa na nga sala na vie lelo oyo akomi humilié sur base ya mwasi moko quelconque soit-disant zaki mwasi ya papa na biso na basai na nzambe nayebi te na ndenge ya église soki musali na nzambe akokozala na basi mibale ngai naza mwana ya kancha wa milomo mwasi na ye kombo na ye so na kumanda Marlène mwana na ye ya liboso milongo kancha Séphorien ngai kapinga kancha Julienne moi vidi kancha David kapena kancha Benjamin muzinga kancha Virka o la mama muswamba kancha Bernadette kataku kancha Grace kancha wa kancha Joanna soit disant papa na biso abotaki na mwana na biso aza makila ya papa na ngai nakoki jamais koboya ye jamais ko négliger mais soki likambo ezali photo solola na ndenge ya famille en tant que ngai naza ene ndenge nazalaka na ba oyo mosusu ndenge mpe nakozala na ye papa na biso akufi atikeli biso lopango moko oyo azokufa na monoko ne azolela bana na ngai natikeli bino oyo bijou na bino yango oyo fo bobatela atikeli biso lopango moko eya buto ya moi lopango wana nde eza mpona biso melelo oyo na bino ba mama oyo bozwa non place na mama na ngai oyo anyokwami vide ya mobimba na mobali lelo jeune fille moko abima alobaki no lopango wana eza ya ye mpona baintere ya ye na mwana ya ye ata bino moko okosangana likambo ya biso bamama toloba mokili bozala ta na place na biso soki ata tokoperde na problème te eza vie me nzambe akota likambo ya biso nzambe akota likambo ya biso mpona nini tina niveau oyo ya humiliation ya boye bandeko na ngai okomprendre ngai pasi papa oyo ya ngai lelo oyo ekomi nzembo na monoko ya bato nyonso soni soki aza mwana na biso en tout cas leta bosunga biso parce que na mutema oyo ya mama oyo tina niveau ya koemilie oyo azopretendre soi-disant azalaki mobali na ye
c'est que il faut toyeba soki ya solo vraiment mwana wana za mwana na biso soki aza mwana na biso tokosala nyonso mais na comportement ya nani ya maman soi-disant maman c'est que nakoki kondima jamais muleki na ngai ya bokama na maboka mama wana bakonza mboka bosunga biso naza makila kancha ndenge mwana naza makila kancha poto yeba c'est qu'il faut tokende na Aden tokokende soki aza mwana biso nga na préféré biso moko tobokola mwana oya biso o soki bambongo ya ye problème te nini te papa na biso abala te abala mama ya biso bakenda na commune makambo nyonso mukanda soi-disant azalaki mobali na ye na ndenge oyo mwasi azoze ti kosala mamba boseka aza na capacité peut-être akoyebisa papa na biso changer mikanda na ere oyo obali ngai mais mpo na neti na niveau papa na biso ti akufi mpo ani achange mikanda te andimi atika na nkombo ya mwasi oyo alobiki abalaka ye te azalaki soi-disant mama ya bana ne kaka azwa ti na niveau atia nkombo ya soi-disant mama bana na kati ya buka ya lopango certificat d'enregistrement na biso yango certificat d'enregistrement na biso yango lopango na biso yango oyo bakombo oyo eza na kati eza Milongo Kapinga Mwavit Kapena Mujinga Lusamba Katako Kancha na mama na biso so na Kumanda Marlène na papa na biso komboneza na kati pe lupango ya papa na biso ye moko te atiaki biso nyonso toza bacopropriétaire tozalaki bacopropriétaire ata soki azalaki amvi papa biso akoka koteka lupango te biso nyonso tozalaki bacopropriétaire na mukanda oyo nani oyo alibaya ya mama ya biso ya oyo abali mama na biso na bandundu David ya base nyonso yango oyo légitime nayebi te kombo légitime soki ekomi nango peut-être esika basakala na basi oyo balégitime femme légitime ezokokoma ntina niveau yosala makambo ezosala en tout tokende ntina nyonso nayebi te naloba nini l'état. Est-ce que lopango bakoki owelela ngo na réseaux sociaux ata bino moko tolikamba mwana fo tokende na réseaux sociaux? Est-ce que mpo na nini soki eza toni fo tosolola ese réseaux sociaux na bahumiliation ya boye soki justice eza ata justice soki ezali justice botala no likambo oyo tokonyoka matiwa botala no likambo oyo état de droit oyo toyoki ke état de droit ezali esunga ta babiso oyo état de droit ata biso te botala ta veve nayebi te na baningo ya ngai boya peut-être ata na matanga bato oyo bayebi ngai eske ata na matanga boyokaka te papa na biso azalaka na mwasi bino bato boyebi famille na biso soki ezalaki kazalaki mwasi na ye légitime bangaki babimiseke no légitime yeyo si banga balela matanga api na ndako oyo ya ye bokende botuna terasa papa na nge ezalaki wapi place oyo balela ye mama na ngai ezalaki wapi mobali soki azobela yo oza légitime siko ozala na mobali ntina suka te ezalaki mwasi kaka ya bisengo alela suka nde ekomi na nsima nango nde aye kozonga mpo asala boye ata bino moko bokota likambo na biso nakoki kovi oyo ngai mwana mwasi akomisinga ntina niveau ekendo naleka ntina loba nzambe oza wapi
si na niveau muto ikoka koyeba ngate lelo vi na biso ache wapi réputation na biso emeli